maladie. Il fallait que ça va comme bango. Et bango comme bango, bango faté. Mais ils ont la biso. Dès que tout à l'heure qui na Psaume 46:2, yé azalena biso chaque jour, chaque minute, chaque seconde. Zamba tika biso di. Zamba zo bomba biso. Et surtout sur les zamba moni que moi nanga yo pesinga confiance. Achelinga motema. Mama yo nanga itoche motema wapi. Tocheli motema na nini? Na mbongo. Na kisi. Na nini? Alléluia. Amen. Alléluia ma maman. Amen. Azope sangai. Et tu as 15 minutes. Mais il y a 20 minutes nangai. Il fallait otika. Tote ya mais ndengo lintoke de bango ba mama botanga. Na Esaïe 30. 2 à 3. Esaïe chapitre 30, verset 2 à 3. Totangi na kombo na Yesu. Qui descendent en Égypte sans me consulter. Nani wazo kita na Égypte sans akoatala atuna ngai. Pour se réfugier sous la protection de Pharaon. Pour ami bomba na se ya Pharaon. Et chercher un abri sous l'ombre de l'Égypte. Aluka e bomba melo na se ya Égypte. La protection de Pharaon sera pour vous une honte. Et l'abri sous l'ombre de l'Égypte est une ignominie. Amen. Parole de l'Ouest. Alléluia. Alléluia, ma maman. Boli, c'est pas dans mon gogo. Parce que dans ma tanga, mon gogo est en ma vie. Mais, tout le monde a Esaïe qui bateau est par Pharaon. Soko qui pour consulter Pharaon, pour consulter bateau, pour bateau du monde qui passe à bateau minène. Mais ils ont un abisso. Azamonene koleka bato ya mokili oyo. Ba mama nanga to se confier na Nzambe. Soka ke ina bato ya mokili olobi ke po. Namona ka bato elele. Ikambo yeli olia ke de pa Nzambe. Ye ake ya lobi o. Ana zana general boy. Ako sunga ngai. Et que ça la sonne pour naïo, on vous a élongé. Puisque nous avons un abissonde à Zamonel le Koleka, Batunion sur Amokino, Yende à Kelibiso. Aussi, à Mokene, Oyone à Zamonel, on est n'a pas se confier pas naïe. Ça se confie pas à Mokilité, Mokili à Koleka. Mais Nzambe akoleka te. Ata mokolo moko te Nzambe akoleka te. Nzambe akozala na biso mikolo nyonso botuna moi. Lero ozalaka na pasi. Lero belaka maladi makasi na nzoto na yo na kati ya chambre na yo. Ozalaka na nani kaka Nzambe nde. Nzambe nde azobatela yo. Soki Nzambe apatelaka ngai te lelo nalingi natelema liboso na bino te nalingaki nateya te me na mawa na ye apateli ngai nde totelemi tosali mosala na ye tomikumisa te ke ngai lelo natelemi po naliaki bien nasalaki boye non eza Nzambe. Nzambe nde azobomba biso tolekaka bisika mosusu. Mama nanga na nzela oyo toleka kati lelo mbasu bazotela mutata pona mutema mabe amoni alati boyi
azwi mbasu abambio me yoko yauli kaswana atikali abimoni zoba atuni peut-être ozana kisite nzambo tozana ya ba mama nangai bachela kayo pe biloko mususu liboso ya porte na yo mena na protejaka izanzambe nazalaki na lupango moko ba mama lupango wana derenga na kotaki na yebaki te mukolo lupango azotuna ngai okomoka na yebaki te pourquoi le boko na bona mbo yo so mwe mutaruka ndaba zali mbo ya kofa mais na yebaki yo azokoluka na sima ngai ndenda kuwa na soko kuti usale kukufa yo ubie mobala akufi ubie mwana akufi ubie yo moko soit bilongo nyonso ya ndako ebebi bandeko nzambo oyo azali abombaka biso ata toza na bandako ya mabe nzambe azobomba tokotangi na ndako wana ngai papa na bana tobimaki saint sauf tate mobimba baza na kisi soko baza na kisi te baza na kindoki ngai nayebisi bango naza na kisi monene yesu kristo kobima nabimaki leki na yo atikalaki ayebisi na mama ozotika ngai nabikekisa mpongo na bino soki oboyi kende na eglize okende kovanda esalaki mikolo te mwana mobali wana akufaki azoloba bazobunda na mama ye me ndenge aza koloba na chiluba médecin ayokaki te babunda apres akufi me nzambe oyo ngai nasambelaka abombi ngai na ndako wana pendant 7 ans nabimi na biloko na ngai na mobali na ngai na bana na ngai asimbaki eloko moko te po nzambe nde abombaka kisi ebombaka te bamama totyela nzambe kotema topesa nzambe confiance mama kotangira biso Esaïe 31 1 à 3 Esaïe 31 verset 1er jusqu'à 3 totangi na kombo na Yesu. Amen. Malheur à ceux qui descendent en Égypte pour avoir du secours. Qui s'appuient sur des chevaux. Et se fient à la multitude des chars et à la force des cavaliers. Mais qui ne regardent pas vers les saints d'Israël. Et ne recherchent pas l'Éternel. Lui aussi, cependant, il est sage. Il fait venir le malheur. Et ne retire point ses paroles. Il s'élève contre la maison des méchants. Et contre les secours de ceux qui commettent l'iniquité. L'Égyptien est homme et non Dieu. Ses chevaux sont chair et non esprit. Quand l'Éternel étendra sa main, le protecteur chancellera. Le protégé tombera. Et tous ensemble ils périront, parole du Seigneur. Alléluia, maman. Alléluia. Réponse aux autres dans la Bible. Baoyo batalelaka mokili Égypte eza mokili mais les nzambe na biso atelemaka azongaka nsima te oyo alobika azobatela akolimwa akomona lisusu te nzambe akozala na mawa na bango te bango nyonso
bakosila puisque bakosite Nzambe te bakosite adu ya mokili. Bamama totalela Nzambe, totalela mokili te, totalela bato ya sete. Tokende kotanga na Psaume 118, 6 à 9. Psaume 118, 6 à 9. Psaume 118, verset 6 à 9. Totangi na kombo na Yesu. Amen. L'Éternel est pour moi. Yahweh azapo na ngai. Je ne crains rien. Na kobangelo kote. Que peuvent me faire des hommes? Nini bato bakoki kosala ngai? L'Éternel est mon secours. Yahweh azali lisungi na ngai. Et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mpe nazosepela liboso ya banguna na ngai. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel Malamu mingi koluka ebombamelo epai na Yahweh que de se confier à l'homme. komipesa epai na bato. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel Malamu koluka ebombamelo epai na Yahweh que de se confier aux grands. na esika kotalela bato minene. Toutes les nations environnées, Bikolo nyonso ezingami. au nom de l'Éternel, je les ai taillés en pièces. Na kombo ya Yahweh nazali koboyisa bango. Amen. Amen. Amen, maman. Alléluia. Alléluia. Maman nanga na Psaume 118, 6 à 9. Et la kisi biso ndenge biso tokozala liboso na bayi na biso. Biso tokozala na esengo tozala na mawati. Poto yebike moto akosala biso eloko azate. Pona bomba mi na kati ya Nzambe. Pona kokende kosilisa refuge ezani. Définition nango eza un lieu où se cache pour échapper à un danger. Esika otobombami pona koboma pona kokima likama. Mama nangali likama ya kayoki maka wapi. Ba réponse na pesi yango bandeko tokangama na Nzambe. Tokangama na Nzambe, Nzambe oyo aza Nzambe ya solo. Totika ba magie, totika ba kisi, totika ba loge. Tokangama na Nzambe na biso. Nzambe nde aza sécurité na biso. Amen. Eza mutu mususu te. Comme conclusion bakotanga Psaume 7 D à 3. 7. Psaume 7, 2 à 3. deuxième verset à 3. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Éternel mon Dieu, Yahweh kolo na ngai. je cherche en toi mon refuge. Nazoluka epai na yo ebombamelo. Sauve-moi de tous mes persécuteurs Bikisanga na bato nyonso ya mabe. et délivre-moi, Tekangola ngai. afin qu'il ne me déchire pas Po ete bakata ngai te. comme un lion qui dévore sans que personne ne vienne au secours. Lokola kosi oyo azali kokata moto moko ata azoya na lisungi. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia ba mama. Nzambe apambola bino. Amen. Tokokende kosambela. Toki mele pa Nzambe ngai na bino. Topesa Nzambe confiance. Totika ba magie. Totika ba loge. Totika kokangama na bato ke moto oyo aza motu monene akosunga ngai. Azate kaka Nzambe na bongo tosambela. Nzambe mwenga Nzambe na mbele papa. Tozali kusona yo Nzambe ya bato mabe. Po tokendaka na Egypte olie tokonstitue Jésus Nazareth. Nzambe lilonga Nzambe na nguya ekobomba epai na yo. Nzambe ya biso biloko toza nango. Bana, mibali,
bandako nyonso tozala mototo kobomba mepane yo papa oyo nde obombaka biso bien ezala putu ezala moi ezala kusikani yozala na biso nzambe nzambe natiki mama nyonso ya biso na yo papa na ngai yo nde oza vrai enseignant oenseigne bango nzambe opesa bango bayebake yo oza nzambe oyo abatela moto ya mokili akobatela te ise ebatelaka te maje ebatelaka te kasi yo nde obatela nzambe na nguya natiki mama nyonso na maboko na yo oyo ayikiloba oyo acha yango en pratique na komona Yesu Kristo amen amen bamama nzambe apambola